est-ce que la selle au sommet, au cas ça mon promo, la continue à mettre avant 1h, 2h du matin, mon fils. C'est pas un sens, et puis, il faut corriger, puis c'est quoi mon inspection. Mais pour éviter la calémie, à l'époque, il y a un colonel là, gendarme, mais il y a force pour commander. Hein? Oui, mais voilà. Eh bien, la pata qu'on a peut-être n'a pas eu beaucoup de lettres dans la carte, mais il y a une cousine d'Israël. Ah! On a dit, mais il m'a donné une cousine d'Israël. Il a dit qu'on peut taper mail. Mais pour là, vous avez des caïmans géants. Et on a continué sous parce qu'il y a une cousine d'Israël. C'est vraiment prudent. Et ainsi, la salle d'inspection, ça force la balle, la calémie. Tant que la vedette, on a vu le Yakasi Kawan. La limite avec la Tanzanie. On va nous dévier pour toujours la mission sur la main. Et on a la tour dans la main, est-ce que vous avez vu l'eau madame? Vous avez vu l'eau voilà. Hein? Ah bon? Bon, voilà. La l'inspection, la côte à la case de la vedette. 2 fois même. Il y a des bosses de café très bien. Il y a mis balindé dans les règles aussi. C'est un maréchal, son ami de l'Obarangay. Pour soit à Cameroun, la rivière Kassai. Il pourrait la commun. Bateau est noyé. 350 morts. Bissot, vous allez sur place, tout ça total. Moyen de vous dire bande de Koyo, vous allez faire. Eh bien, il y a commune ici, état d'équipement, il y a une unité, problème, il y a une grande unité, nous allons y arriver. Mais si vous avez une situation générale, soldats paient mon salaire. Surtout vie sociale. On a suprême, dans le centre de la mission, il y a un groupe. Tout ça pour former la chaîne marine là-dessus. Comme tout ça, on va voir. Équipement, mobile et sanitaire. C'est-à-dire, le collaborer pour représenter Banina Labino, vous êtes pour le ballon. Comment la banque? La banzi et l'autre à mon nom et la moyenne et l'autre tout à la vie sociale à soldat. Situation naïe, Tolato, Kolia, Kolala, Manimba, moyen, voilà. Tout ce qui concerne l'équipement, la matériel, moi je crois que cela relève du commandement. Sauf que au Canada. Type équipement, modèle, ça relève du commandement. Là-bas, la combo est et là, comme on est une vie sociale. Comme on appelle Baptiste, comme on appelle solde, comme on lit, molato. Comment le militaire doit se présenter, se conduire pour la dignité, le prestige des forces armées. C'est un problème de Nen Yangwa qui appelle des réponses de ma part. Pour faire des équipements, pour ma soie, pour avion, pour je crois que moi, le commandement peut discuter à un niveau et commandement. Nous avons inondé vie sociale. Il y a des gens qui poussent pour ça la pillage, pour ça la vanille, et comment y mettre fin. Je crois que c'est ça l'essentiel. Oui. Bon, comme il avait dernière unité, force navale, il y a déjà la 3e personne. Non, on a accepté la parole. Les canons, ça on a pensé ça dans la sur le maréchal, il y a canissé pour la Cambritali. Disonioso. Il y a pour le ming surtout pour la base de Koubazali na territoire à pays. Biso à la capitale vous toujours respirer comme un bouquet. Na ko débrouiller la biso ko yo ko moza comme na miso. Au bedi mutu au meki ko respirer au bouquet. Les balles de Koubazali à l'intérieur vraiment ils aiment mawa. La vitesse sur ba ko comme akuna ou bien bataille. Parce que biso toujours ko na tenir na débrouiller na sobi tenir ndenge de commencer à le bailler à celui on a 8 millions.
mais na intérieur okuta soda oyeba ke soda ntango asungi monduki yango akangi yango na kekeli mon maréchal eloko ezali monene awa ingérence eza mabe gérance eza baninga baza koloba me baza kotika bakwe mike mpona kokomplete na baninga ndenge baza koloba parce que naza kobirapele ntango naza mwana moke outi kozwa pouvoir avant mama yemo po mama na biso mama yemo akufa na kasi alobaka liloba moko ke mwana nanga kobosana bamindele te bamindele bazala pembeni na ye nasengi bamindele mpo na ndenge aoni te na ndenge ya gérance mo maréchal parce que namonaki na elo na livre trans par exemple mondele azalaki wana ayebi mpasi me ngai motu mutu nayebi mpasi ya ndeko na nga te mais na livre trans bazalaki très bien bazolata très bien classe ezotanga babie bituki eza biloko nyonso ntango tozwi kokosana babelge o bakopera bakende nano lelo livre trans eza par terre bazotanga te ndeko mwasi alobaki awo batele nyonso ekufi machine nyonso ekufi et puis ezala na centre supérieur militaire bamindeli bazalaki wana so okoti na centre militaire lokola baza komona ke bamoye ezali mpenza te mondele aza koparvenir kosenga va même carburant azoservir le soldat moko na moko chaque vendredi ke bozwa ata 5 litres ya essence ou bien 10 litres ya essence boteka omeka kotala scolarité ya mwana na yo to omeka kolesa mwana monsieur le maréchal lelo entourage na yo parce que ntango général mayele azolaka biso na aéroport andi ngai na bandaki kolela ngai na mateki na vio naza kolela alobi na souhaité bino bonne chance eza bazala na bino maréchal ayoka mpe bino biso mpe tosi toloba mingi bala mosusu bino lokola boza minoko ebele bokende koloba mbala mosusu bokotouche bape oyo biso mpe toyebisa ye te parce que monsieur le maréchal okokuta un adjudant na kati na armée azotonga ndako étage building un adjudant s'il vous plaît oyo général mosusu aza kutu na possibilité azotambola na makolo okuta adjudant mosusu mais bazopoursuivre ye te bazotuna ye eloko moko te atongi ndako na kekunu mo biso ndenge bandeko mosusu balobaki avant même na makambo ake armée eza divise baunité mosusu baza kovivre malamu baunité mosusu ezovivre mabe monsieur le maréchal baunité mosusu ezotouche prime oyo bamosusu baza kotouche te po baunité mosusu okomona kutu moto azosala na unité ou bien par mokonzi moko baza kotraite ye bien yo leki liboso na ye azoloba na yo abino bapauvre kutu okokota ozobana na bango ka moko okokota ye ndako okuta tout mais yo mosusu oyo moyen okomata pene pene ezali te monsieur le marché eloko ngai naza kosenga gérance entourage atala biloko ndenge oza kokamwa o natindaki bamilliard boye o nasengaki biloko boye basengi biloko boye yo oza koyeba yango te mais biloko wana ezokoma na destination te monsieur le maréchal bana na yo baza bagrand frère na biso nde baza kolela biso bana bazobeta biso ka bigolo bango kuna likolo bakomisa biloko na sede yango wana monsieur le maréchal ebongaki ozongisa bacoopérant baokipe bandeko na biso bavanda nano pembeni batala gérance wana parce que mondele akotika ebembe ya soda yepola boye te biso tozoyokana mawa te monsieur le maréchal moto aza koyela kaki intérêt na ye personnel lelo sikoyo politicien akotala te amoni souffrance ndenge bandeko aoteki koloba amoni ndenge soda aza kosouffrir yaka omoni ke bango bagere mboka panda 27 ans bozomona eloko moko te biso so tozwi pays ya bokosala boye tomanopesa bino boye tokotongela bandako ya boye ngai nalandaka nakeba na caméra na brazzaville soda moko un caporal retraité azwi pension bapesi mbongo ya ezokopermettre kosomba lopango na ndako ntango zairwasi moko akendeki kodroge ya libie mbongo wana ntango toza kolanda émission wana lelo okokende voir même na Tchad namonaki na ezok na matebe bachake bayaki mpo batanga akuti restauration bakimi lelo tina bachake bazolia malamu koleka biso batali balobi na Tchad tolia na bote tokoya kokufa baluki bazairwa lokola basadaptaka na basituation nyonso baluki 30 zairwa mpona kozipa bato wana monsieur le maréchal mpo bacontinue bakolo so okoti na baekole batoza kotanga na bacondition moko vraiment jamais vu yango wana monsieur le maréchal eloko mongo na sengi gérance bato mingi baza kozwa yo mabe yo oza na susi ya bato no babonga mais okopesa biloko ezokoma na destination te monsieur le maréchal benga bacoopérant lelo ndenge ozokopera ya bapoesien banini baya baza bagérant na biso nasengi baya mpo na oni te baya mpo na koencadre biso te mais mpo na gérance parce que biloko wana ya cantine par exemple ndenge baninga balobi mpo na kakozo lelo soki otie kaka motu mwindu kaka ndeko na biso ezali wana na cantine ça ne va pas marcher au moins ke motu azwaka mbongo ya prime na poche na ye amilelaka ou bien soki bakakoso efongwami lelo ezala géré na bamindele soki osali eloko wana monsieur le maréchal okomona bato bakopema okoyoka pillage epai te okoyoka moto atomboli likambo epai te okoyoka eloko moko te bazoya baza kokosa yo kaka boye oyoki bauti koyebisa yoke na botembisa bato déjà ndenge mpe bazozela biso na kinshasa na bakitasa balobi surtout kote nga na uti balobi retour na bino toza na délai 1 ou 2 semaines
Ce que nous avons maréchal, tout le monde changement, tout le monde est salamité, tout le monde est bino. Et puis, nous avons sauve qui paye, qui est ça, nous avons pris ça hier. Et moi, monsieur le maréchal, de l'homme, on a fini gérance. Gérance, tous à la gestion, donc, bisous, mon côté, tous ceux qui ont mawaté. Parce que tout le monde a boss, il a beaucoup bien. Beaucoup bien, il a bien le cas, c'est mon fils, il a un langage. Beaucoup bien, il a bien le beaucoup moins. Et moi, monsieur le maréchal, batailler, monsieur le temps pour que monsieur le tout truc, qu'on a tenu ailleurs. Tout ça, batailleur, batailleuse, oui, ma côte. Tout le monde, monsieur le maréchal, beaucoup de soldats ont les camions, les bateaux, l'État, l'État a beaucoup de temps. Ce qu'on a entourage de domaine militaire, quand vous officier monsieur les bateaux, le domaine comme on a quitté par exemple, côté de domaine militaire, et si quand le chauffeur va faire l'écolage, nous sommes passer. Banda kwa minene, vous avez une bombe sanitaire, vous avez une crise mondiale, tout ça. Nous avons coupé banda pour moi, mais qui, quand on monsieur le maréchal, ils ont un banda. Or, bato qui kotonga terrain ya ngoyo bato na soldat amaza kolongwa akenipe kope makuna place à côté mo prise ali nyonso na kasi bani maza organiser ka compléter tant to koma na divers d'être kobimisa pe moko na moko parce que le marché makambuza minime na zote ki la baninga pétan si la moyen prochainement ndenge na senga quand sous na général mayel tant ya ko bimisa na personnellement na fana na yusuni ba na yusuni ouais moko tout ça là et le lo ko faisait baninga de nga moko ko parole tant mo la yiti. Donc, on a divers, ou bien si on a ouvert la foule, la notion de monsieur le maréchal, tout au début de ces années-là, c'est dans ce qui bouge aussi. Maréchal, vous m'avez dit que c'est pas une ligne de voiture. Tant que c'est la dernière chance, même sur la vie, monsieur Péto Bunga. Vous voyez, il va y avoir un baillard à Bunga. Chance, même sur la Soukanamo. Vous avez ça, c'est biseau, de comment on a eu Poto Bunga. Bah, continuons sur les appareils par le maréchal. Surtout la nuit bien. Pas sur les appareils pour les biseaux, pour les biseaux, pour les appareils. Mais les appareils comme pas la biseau. Biseau beaucoup de chance de tout les biseaux qui voyaient battre. Et comme ma caté. Sur eux qui font là, ils me considèrent 4 avions. Bon, moi, je vois. Oyo qui boit 4 répartiteurs en Afrique. Bon, moi, je vois. Bon, moi, je vois au pays, ça va ça et ça biseau. Et comme vous sommes avion, vous sommes bateau. Tout est bien, mais moi, je suis là, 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 bakoya bali bana wana pasi yo pesi batina ba poche basolo yo Mercedes balopamba mais biso lo bato zawa tata na mama na mboka ayebi ki mwana ngai yake musala mo musuna kuzata liputa ya kusipandi lokoya musala 10 ans 20 ans mama na mboka akuzata kitambala ya pamba tezi pa mutuke souvenir ya mwana ngai kinegi musala yango eloko te kala tangu chose zaki bana mike komona soda bondimi tozokende kala poko na kamp bozongo sepe mwa loso mwa madesu mwa makaya bole bien mais lelo biso bana bakolia mpasi bazonga nyumba yaki eloko te place wana avant qu'il aujourd'hui frère l'émission ya yo était na poche et pour ça ils savaient pas yo kokende kola na hôtel quand tu es au hôtel kola là combien mois mon quoi mali mais biso lelo yo frère l'émission de la suite tout dit qui basina bana qui ça ça va to yi awa tozoma tukuta banga ndeni wana que moi frère l'émission va faire ça biso maman zoa somera bana ko exact ezaka oyo ite mission nyonso bakopesa ba mission kende boyi olomwe kisasa kende Goma par exemple débrouillez-vous kola na kolia na yo moko débrouiller mutu ozoloba ne a débrouiller kuna ko débrouiller nini ozotindela sa aiba abeta bato wana hotel ko alala mutu tinde musika débrouiller akosala ni manager mo espace on va dire